libota na Nzambe oesimba mina biso bien-aimé dans le Seigneur na pesi lisusu merci yo oyo ozwi bakwa kolanda biso toujours na émission na biso oyo tolobelaka la révélation du Fils de l'homme oyo ekambami na moko ya basali na Nzambe le pasteur Moïse Kikamba oyo nazali na église missienne communauté oyo ekambami na avec Jean-Pierre Mayoko. Merci bien-aimé dans le Seigneur yo ozwi bakwa kolanda biso partout sika ozali na kosenga na yo opusa makanisi na yo to partager ngai na yo na mokolo lelo na oyo Nzambe alingi alobela biso par rapport ya likomi na ye pensez nini Nzambe aza nango mpona biso likanisi ya Nzambe eza nini mpona biso na moma oyo wa ongai na yo toza na bandako tovandi toza confiné alors Nzambe aza na posa nini na moma oyo esika ozali yango ngai na yo esika ozwami tokotanga likomi moko ekosunga ngai na yo malamu toza na mukanda ya Genèse chapitre 49. Genèse chapitre 49 tokobanda kaka na premier verset et ekosunga biso malamu mingi. La Bible dit ceci: Jacob appela ses fils et dit: Ensemblez-vous et je vous annoncerai ce qui vous arrivera dans la suite du temps. Rassemblez-vous et écoutez, fils de Jacob, écoutez Israël votre père. Nous allons comprendre que na kati ya histoire oyo ezaki na papa moko na kombo ya Jacob. Jacob oyo ngai na yo toyebi aza moko oyo aheritaka na esika ya ene na ye azwaka bénédiction epai ya papa na ezalaki Isaac. Et Jacob azalaki na bana na ye alors akomaki na moment moko alingi akufa. Jacob alobi avant kufa il faut rassembler bana na ye alobi la bango. Il faut rassembler bana na ye apambola bango. Mais Bible ezoloba nini? Lorsque Jacob asangisi bana na ye abandi koloba maloba likolo ya moko moko. Or lokola tozoloba la révélation du Fils de l'homme bit ya biso ezaka ko représenter Jésus na toute écriture na kati ya likolo. Awa Jacob azopambola bana na ye. Jacob azalaka na lipamboli moko. Lipamboli moko azwaki yango epai ya Isaac. Isaac azwaki yango epai ya Jacob. Bible ezoloba lorsque Isaac apamboli Jacob, ezawa ya lobi papa ata lipamboli mosusu etikali te. Isaac akoloba non, nazalaki kaka na lipamboli moko. Yango anapese pa ndeko na yo. C'est que Jacob azwaki lipamboli, mais ezalaka lipamboli moko. Na part na ye, il faut pas pèser pas moto moko, mais azo déverser pas 12 personnes. Yozo la nangana ndaku, pousser makanisi na yo, oyeba nini Nzambe ndalo banakati sika. Jacob akobenga les 12. Akobana koloba maloba likolo ya moko la moko. Or l'action ya kobenga wana Jacob azo représenter ministère évangélique. Parce que c'est l'évangéliste nda benga kamutu. Ne ate ya kamutu po mutu alongwa lisumu akoma mwana Nzambe. Po mutu alongwa libanda akota na bokonza ko. C'est que Jacob na acte azo benga. La Bible dit Jacob appela. En ce moment-là Jacob azo bimisa ministère évangélique kasina. Et bazolo banini azo bimisa bango ensemblez-vous. Wana ezotel sa ministère pastoral. Parce que le pasteur yenda zaka éducateur. Yenda zaka élevé, yenda zaka bandeur de plaies. Tango azo benda peuple, tango azo vandi sabango, eza pour éduquer bango. Mais le pasteur azate pour la koleka na média pour la critiquer bato. Azate pour la koleka na média pour la bato elamba. Mais azali wana pour la ko éduquer, pour la ko élever, pour la ko conduire. Et azolo ba ete je vous annoncerai makambo ekoya. Or, mon toit pesaka l'une du temps, c'est les prophètes. C'est qu'en ce moment-là, Jacob a doté son ministère prophétique. C'est que tout le ministère est qui caché dans Jacob. Ce que Jacob a dit qu'on s'opère à moi dans moko moko. C'est que ce que l'homme oye ba Jacob, il suffit au talaka Ribé. Il suffit au talaka Joseph. Pour qu'on comprenne directement que on est Jacob. Alors, lorsque tu zonga na hébreu,
Bible dans les rouleaux du livre, il est question de moi. C'est que nyoso Jacob anda kosala et zo le benape Christ. Nyoso Jacob anda kolakisa et zo le benape Christ. Après avoir compris la Bible sur le Jacob azokufa. En réalité, ça qui vit na yenda anda kotia anda ko déverser katabana. C'est pour cela dans Matthieu chapitre 26 verset 26, Christ a kolwa prenez ceci et mon corps. Bolia yango. C'est que tant azo pesa bango lipa wana bali azo be yango zoto na veut dire aza ko se déverser kati na bango. C'est que soko lingo bona Yesu okomona Yesu kati ya ba disciples. C'est pour cela lorsque bakanga qui est Pierre alandi et si ka bakoma kinaye bande komoko bazolo bana Pierre mais yo pe to mona ki ona batu oyo Pierre azolo bana yebi ete mais Bible zolo bani ndeko moko azolo bana Pierre yo zolo boyebi ete mais comment ozolo balokola ye na lingi ko bisa mwana Nzambe moko koyeba Nzambe eza kokende église te koyeba Nzambe eza ka kosambela te mais koyeba Nzambe eza ko représenter Nzambe na miso ya bato eza ko présenter kombo ya Christ na miso ya bato c'est que vie na yo il faut ezala vie ya Nzambe ne okomona na mukanda moko ya Acte chapitre 11 verset 26 la Bible dit ceci c'était en Antioche pour la première fois que les disciples babengama ki ba chrétien. Or, que veut dire chrétien? Les grecs bazobengango, na grec babengango Christanos, veut dire comme Christ. Et chrétien, et ça moutou aza loko la Christ. Mais ça te ramoutou à dans l'église. Beaucoup de gens aujourd'hui, to sote ya ba na Nzambe babongo la mitema, mais yo moko musala Nzambe, obongo no motema. Beaucoup de gens aujourd'hui, to so ki bamba dans l'église. Tozo sambe na sambe, tozo parler en langue, mais libanda. Batu ba mona biso lokola ba pagano. Or en Antioche, lorsque batu batali ba disciples, ba moni Yesu kati na ba. C'est pour cela apôtre akolwa si je vis ce n'est plus moi qui vis mais c'est Christ qui vit en moi. Et ndolo bateke mo wana ezali soki Yesu aza kati na yo nde folonga diable non elingi pe koloba il faut vivre na yo eza lokola Yesu nde apôtre pour la koloba soyez mes imitateurs lokola nga na za Yesu nde evro yo Jacob azozwa vie na ye aza ko déverser kati ya bana na après ya kokufa aujourd'hui Christ s'est atteint mais a déversé vie na ye que le Saint-Esprit kati na biso. Mais le problème est que il faut total yango. Lorsque batu bazotala biso, bazomona directement que oza mwana Nzambe. Ozolandanga partout si kozwami. Ndeko nanga na bondelo na motema mobimba. Talisa batu Yesu azakati naye. Si réellement oza mwana Nzambe. Talisa batu Yesu azakati naye. Ebele tokomi kokende na église pour la prestige. Ebele ba comme si même musala ya Nzambe lokola business moko songolo. Mais en oubliant que c'est l'œuvre de Dieu. C'est l'œuvre de Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, l'œuvre de Dieu est pesa makate pour la kotombola kaka mutu. Mais lorsque so pesa me pana yo, il faut za la mission moko songolo. Mission na yo ezani. Ezali pour komisa batu ba disciple, pour komisa batu lokola Christ, batu bakokana na Yesu. Dis-moi yo o ofadi na ndako, okendaka église. Est-ce que vie na yo ezali kwa ya Yesu? Yo o tia kabiso chaque jour. Bien-aimé, est-ce que vie na yo ezali kwa ya Yesu? Est-ce que tangu batu batala ka ba mona ka Yesu kati na yo? Est-ce que tangu osola kana batu basantara ke Yesu azolo bakati na ba? Ce qui vit na yo ozo mene yango libanda ya Yesu ça passe. Or kokana na Yesu eza ko pratiquer o ezali volonté ya Nzambe pe likomi ya Nzambe. Parce que Nzamba sala eloko te pe akosika kosala eloko te libanda likomi. Nyoso ya kosala eza nyoso deja ya tsala likomi na yo. Nzamba pambolo ozo. Jacob
Jacob abandi koloba maloba likolo ya mwana moko. Après savoir koloba maloba, Jacob azokufa. Azwi vi na ye adevexé ya mwepe ba. Lokola pe Christ na croix azo déverser vi na ye kati na biso. C'est pour cela lorsque batu bazotala biso, il faut bamona Yesu kati na biso. Na ba acte na biso, na comportement na biso, na biema na biso, na elobeli na biso, na nyonso na biso, il faut batu bamona Yesu. C'est pour cela lelo lisumu ezokola kaka. Ba église eza ebele, ba église ezokoma ebele, mais lisumu pe ezokoma pourquoi? Parce que batu bazokomisa ba église lokola lie moko ya tourisme. Mutu azosepela kozwa poste na église, mais vie na ya masanga atiki ya moto. Aza diacre, aza ancien, aza pasteur, mais vie ya mabatikite. Il suffit kaka telema na église, batu bamona ye. Aza tout na poste teke ya lola. Or, l'église est là pour nous transformer. Zamba pambola yo ndekola. Yo ocheli to ina yo pona kulandanga. Ozuli bakuma lamba kulandanga. Nazo sambela nzambe. Asunga motema na yo. O comprendre. Zamba lingine ndekola bomo. La révélation des fils de l'homme, tozali wala pona ko révéler pensée en nzambe. Likanisi ya nzambe. Pourquoi, comment? Yango ne posa na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, kokende église ko sambela eza mabete. Mais eloko eza malonga ezali kotalisa Yesu kati na biso. Batu bamona Yesu kati na yo. Lorsque batu bazotala yo bamona oui oza mwana nzambe. Yo lobo sambelaka. Est-ce que via kindumba utikiamo? Via loyenge utikiamo? Yakomela masanga utikiamo? Même si ton pasteur a monioté, mais le Dieu tout-puissant, oazakal omniprésent, azomona yo. Azomona yo ndekolanga. C'est pour cela lokola mabezo kolebele. Église ce qui est un échec. Parce que musala église et ça pour la transformer bat. Batu babongo la mitem. Mais batu bazobongo la subité bat. Pourquoi? Parce que biso ba oyo tondini Yesu. Tozotalisa Yesu te pa batu. Tozotalisa kaka na miracle te. Oui, c'est possible le miracle il faut ça là. Mais par rapport aussi, il y a vie na biso. Il y a etamboli na biso. Il y a marche na biso. Elobeli na biso. Lelo oyo tozala moment de confinement. Batu bazala kasa bandako. Ba église ekangami. Na lingina poser une question. Vini ni oskoza na ngomena. Est-ce que ozobi kaka na makolo azambe? Que si otengami. Pour le moment, osa lisusu nini? Est-ce que ozobi kaka kandengo bandako bika liboso? Totanga likomi moko kosunga biso. Abokanda ya Romain. Nous allons Romains chapitre 12, le verset 2. La Bible dit ceci. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Ne vous conformez pas. C'est que Mouto Aza ko se conformer na moment où Aza mwana zamedi. Toli ko loba na batu soki mutu azotala yo. Il faut mona ke osandege moko tina batu nyonso. Malgré tout Israël et fanda ki na kati Égypte, mais Israël babika ki ndenge moko na ba égyptien te. Malgré tout Daniel afanda ki na kati Babylone, mais vina yezaki ndenge moko te na ba Babylone. Abanda ki kote sanga Yesu kati na ye. Il faut batu ba mona Yesu pa ngai na ye. C'est ça. Jacob alinga kende ba atiki lipamboli. Benaseba mokolo moko notre Père que le Seigneur Jésus azomata zoloba na kotika bino bitikete. Na kotinde la bino mosuki. En réalité le Saint-Esprit, c'est Jésus lui-même dans son invisibilité. Oyo sikwa zoya kobika kati na biso. C'est que te mutu azomona biso azomona Yesu.
vi na biso elobeli na biso elateli nyonso ya biso ezotalisa Yesu liboso ya bato. Nzambe apambola yo yo ozwi libaku malamu ya kolanda lisusu émission na biso la révélation des fils de l'homme. Nalingi nasambela mpona yo yo oza na ndako yo oyo deja lisumu ekomaki kokonza yo. Nasambela mpona yo ete le Saint-Esprit a touché motema na yo partout ozali azongisa yo na makolo ya Yesu, azongisa yo na makolo ya Nzambe. Soki ozongi na makolo ya Nzambe te eza pasi po ete oherite eloko ngana yo tozokimela bango. Apôtre Paul azoloba ete nazokima na baavancir te mais mpo na hérite couronne moko. Tokimaka mpona koherite couronne moko. Alors couronne wana pasteur mutu akopeswa yango te, couronne wana évêque mutu akopeswa yango te, c'est le Seigneur Jésus-Christ. C'est pour cela il faut tous se conformer na oye alobi po toherite couronne wana. Esika ezwami yo bateli kimia okangi miso na yo yo ozolanda nga na ndako na bureau na yo na voiture na mboka mopaya bisika ezwami na masuwa to pe wapi okangi miso asambeli. Seigneur, na pesi yo merci lisusu na moma malamu opesi biso na kozala makolo na yo papa. Yo nde osisitaki message oyo, alors epa na yo hasard to inaperçu ezalaka te. Lorsque osisitaki yango oyebaki ete o azolanda nga esi atengamaki oza na posa ozongisa nzela yango papa nasambeli molimo na yo. Le Saint-Esprit a touché, a transformé ezala basusu lisumu esekangaki eblokaki ye akokoka kotika yango te. Mais Nzambe oyo abongolaka vi ya Paul akomisaka Saul, abongolaka elongoli na Saul akomisa Paul wana capacité ya kochanger vi ya moto moko azotalanga alongwa na ignorance opesa compréhension malonga po ete azonga na makolo na yo ekozala esengo malamu na kombo Yesu Mesia. Amen. Merci kotala Nzambe tokomi na suka tokomona na lisusu na oyo ekoya na biso liboso na basimene ezolanda toza toujours na émission na biso la révélation des fils de l'homme. Merci na oyo nyonso alingi kocontacte biso numéro na ngai le pasteur Moïse Kikama ezali plus 243 82 016 75 15 plus 243 82 016 75 15. Soki obengi biso okozwa biso Nzambe a pambola biso.